Mura aza. Ozo assurer biso nini osala lelo? Parce que lelo yo ozala likolo, totala likolo. Na mige oyeba ozalaka supérieur na bango tout. Supérieur. Olekaka bango tout. Bango tout. Oui, olekaka bango. Par la grâce de Dieu. Émission ya classe. Merci, merci. Base classe ya classe. Merci. Mais il faut être. Émission esalaka ke moto aza à l'aise. Ya loyenge ata koningana te. C'est Mige. Namoni bato baopaye billet parce que oyo ezalaka parler de sport, lelo ekoma dom série ba 20 oyo babetaka, bato bapeyaka na Fnac te, basombaka na porte kaka. Yo yebi idéologie. Donc lelo mpenza bato baoya kosomba, omoni bato baya kosombaka ye, apaye ticket na porte, akoti Stade de Martyr. Ne lecture ya lelo ezali donc mambo ezali wawa. Voilà, mais bato bayaka na mwa retard, biso komaki déjà banda 16 heures. Okobisala bango nini? Bato balinga baya bafete na retard, baconcert na retard, message yani? Eloko esalaka nga mpasi, ofuti billet na yo, oprofite nango te. Neti baconcert, neti concert ya lelo, oyaka vent, oconsommer mpe artiste na yo, artiste aza nzombo le soir wata. Mais esalika neti tolati ndenge moko, oyebi ke chemise na jean likolo, on dirait, oyebi, on dirait ya coïncidence. Mige Nyema, kasi oumeli deja na poto ti, oumeli deja na poto dans les rues de Paris ezobeta. Oumeli déjà, donc jeu eza facile, yo mo oyebi. Mais eloko nalingaki na expliquer mokili, bomoni Mige Nyema ti, nalobaki wata nzombo le soir. Nzombo le soir lelo. Wata nzombo le soir, bobangelaka ye te. Donc toza awa, tokotrike eloko te ntina ndenge porte ekofungwama, ndenge bato bakokota. Sans tricage. Sans tricage, na ndenge ndule ekobeta, na ndenge ekosila. Toza na bino awa. Ngai nalalaki awa, nalamukaki awa, na bandaki kolakisa bato life depuis ntongo, ndenge ezalaki vide awa, ndenge mpe bato bakomoya presse dg ekomotonda mokili, mpe bato bakomoyaya, bato bazaza na babar kuna, bavandivandi de gauche à droite. Na babar. Na babar, oui. So oke na bangambo wana, okatisi baterrasse, okomona wana mpo to wana porte de Versailles. Ici c'est Paris, donc bazaza déjà, bazozelaka. So bapesi bango go, bokota, bomona ndenge mokili eyoyinda awa. Et puis na kati tovivre rendez-vous wata. Après avoir enflammé la scène musicale de Paris avec un concert légendaire, Héritier Wata revient pour un show encore plus grandiose, le 24 mai 2025. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris. Des hits incontournables, une ambiance électrique et une connexion unique avec son public. Le 24 mai 2025, rendez-vous au mythique Dôme de Paris, Palais des Sports. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris, le 24 mai 2025. Les places sont limitées. Réservez maintenant. La vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Voilà, très cher internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Bopesa biso, boza ebele bolanda biso à travers le monde, à travers notre chaîne YouTube. Sola Vérité Studio, chaîne YouTube oyo elaka bino vérité dans temps réel. Na montre nanga toza 16h30, place oyo toza devant Dôme de Paris, place mwana mboka, la Pulga, Cosa Nostra, moto na tembe, abeta concerné lelo. Même bandeko bayaka concert mwa retard, s'il vous plaît, bopusanaka déjà parce que 20h artiste aza na podium et puis 23h concert esili. S'il vous plaît, bandeko bazwaka mwa retard, bolingaka koya baconcert na mwa retard, botala ngonga, bobanda kopusana. Biso deya toye, biso toyaka mosala. Nayebisaka bino, journaliste ayaka concert te. Biso oya kosala mosala, toye na équipe na biso ya Sola Vérité mpona kosala mosala. Mais nazanga moko te, nakutani na kulutu na nga MCT Imonge. Bonjour kulutu. Bonjour. Nde nikolo mwa haute voix bika toali banda. Kimia, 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 kimia. Kimia eza. Ozomona concert ezo annonce ndeni. Si ça va. Epesa bien. Epesa bien. Epesa bien. Oyaki abanda yarni. Oh, nga nakomi ya ba 15 h 14 h 14 h 15 h 14 h, très bien. Bon, nini okoloba na bafanatike bayaka mwa retard? Bon, baya, biso toza déjà bato ya presse, tozali bango mpe baya mpo banda mpe na aire ya bien, mpo tozonga mpe na aire ya bien, to assiste vraiment na ndula yango ndenge ezala. Très bien, merci na bandeko tu botali biso. Sa toza na kulutu MCT Imonge, tozali awa devant Dome de Paris. Bandeko baa mosika, bandeko bana bavoiture te, okoya na tram, ya facile. Donc tram etiko liboso ya salle, donc bobeta Dome de Paris, bozwi adresse, itinéraire expliqué bino ti place événement ya mwana mboka La Poule des Arts. Merci. Naloba nini? Ya koloba pusa motu. C'est bon, hein? Bon, toza na Refred Ngunda, monsieur le journaliste. Boni, bonjour ndeko, mbote. Migenima, papa Ngeningeni. Mbote, okomaki yani? Non, biso okomi awa 16 heures, ba 16 heures, parce que bapesa biso rendez-vous par rapport ya presse to récupérer babadge. Tokomaki et puis toza na bato nyonso nde eza. Voilà, toali na baaccès na biso mpona concert ya lelo. Omoni nga na deux badge d'accès mpona concert ya lelo, mpo tolakisa bino makambo nini oyo koleka lelo na kati ya Dome de Paris avec moto na tembe, Cosa Nostra, La Pulga, Héritier Watanabe. Toza nga moko te, nana Moura de la presse aye poto. Ndeko, boni? Bien, Mige Niema. Oza kolemba wende, olali te, opemi te, c'est comme si Donc tolongwaki Kin depuis lobi na 6 7 heures, 8 heures. Oh, bolongwaki na lobi na 7 heures? Ouais, oui, ba 7 heures, 8 heures. Il fallait tokende na vol Ethiopia, mais torataki vu que bandeko mosusu bayaki retard, nde bapusa biso ti soir toya na Air France. Banda mpe tolongwaki ti sikoyo, donc non, nalali te. Non, olali te. Donc mais nzela eleki ndenge Moura de la presse? Ah, nzela eleki nango bien, malgré difficulté moko tolingi tozwa awa na Roissy na bino. Ya solo. Mais todécanter situation nyonso. Ezalaki nini bacompliqué bino? Déjà tokomi na retard, Air France esali retard, tokomi asui ba 11 heures, tobimi aéroport na bino ba 14 heures. Wow, bobimi na aéroport 14 heures? 14 heures. Donc na vol na biso tobimi bato suka 14 heures mpenza, ekoti, ebimi, eke, ezongi, mais c'est bon, Nzambe azali na biso. Oh. Donc avion combien na Roissy 11 heures? 11 heures, ouais. Mais bino aussi complication là. Tozwi complication, toyobi ba 14. Ezali mpona baraison ni bavisa? Te, bavisa ezalaki normal, non, normal mpenza. Mwa situation moko boye esalaki ya bachangement ya badate nde esengaki ezonga na banorme nango, mais c'est bon, nyonso elekaki nango bien. Nyonso eleki bien, mutu moko ya biso Chali aza tellement puissant, asali makambo yango kasi sur place, papa papa, eleki nango bien. Nde boye nde mutu moko azongi, bakangi? Ata mutu moko te, mutu nyonso akoti. Na Christelle aza, bato baomona na baimage aopreste na concert. Voilà, déjà vana tobanda kopose bo baquestion ebele par rapport ya Héritier Watanabe La Pulga, oyo aza parmi bamusicien bana mitema ya koaider mpe ya kosunga bato. Wi ntango namoni yo ozwi visa na bia, non, Héritier aolemani kaka te kosunga malgré badéception ya baconfrère na ya baconcert mosusu, mais azozala fatigué te ya koaider biso bayoutubeur to bachroniqueur. Déjà que Dome de Paris yango toza, impression par rapport à concert ya lelo, ozomona yango ndeni? Déjà concert ya lelo ezosannonce bien. Naomona bato na bandako nde bazotia molunge, biye ezali, biye ezali, tozoya, tozobongama, tozoya. Par rapport mpe déjà nde naomona mouvement eyelakisa makambo ya bien. Donc bato oyo babandaki kozela concert, date yango ekoki lelo le 24. Bomona situation nde ekoleka awa, parce que basurprise eza ebele oyo artiste abongisaki mpona bafanatique na ye et puis na bamouri ya la bonne musique. Donc nyonso eza mpenza carré, nyonso eza bien mpenza. Et puis tosepeli na déco ya salle, salle eza tellement kitoko, classe, beauté. Donc tout va bien en tout cas. Tout va bien, mais message nini okoyebisa na La Pulga soki otala biso sikoyo, ndenge amemi yo poto boye? Ah, ya koloba eza ebele, mais tokoloba ngo nyonso na télévision te. D'abord merci beaucoup, parce que faut moto aconsidérer yo po atia yo na place oyo. Soki eza considération te, en tout cas je pense pas ke na ngai na se retrouver awa et puis na babonne condition oyo asali ke tokomela awa. Ngai nazwaki visa le même jour ya hier vendredi, visa nange ebimi na 7 heures, 8 heures nazali deya na aéroport. Donc mpona omonaki moto asepumo te. Kalobi na 7 heures. Donc asepumone mpo na nga mwa batricage elingaki ekota, mais asali mpena de son mieux nde balobaka bafrançais. Alakisi kaka aza plus puissant na mboka wana, côté visa mpenza batikela ye. Donc nga na obenge mikolo oyo le bâton de Moïse. Donc abeti nzete, mai epanzani, biso nyonso toleki. Merci beaucoup mpona considération wana. Donc ya koloba mpenza eza mingi. Mais complication, pourquoi kaka tour na yo foka mwa complication? Ose reproche na nini? Non, se reproche na eloko te. Misika ya Kongo ya lelo ekomi na mwa keto. Bato ebele balingi esika oyo ye asali, bato basepeli, babeti maboko, bato mosusu basala yango te. So ekomi na part bato mosusu mwa bafreinage etu mpo babenge kaka numéro 1, ozo comprendre? Ah, donc Héritier mpe alakisi ke par rapport ya makambo yango mpe ye mpe aza puissant. Donc nyonso eleki yango bien, mais je crois tokozwa temps ya kofanda ya kosolola yango, tosolola na koexpliquer nyonso elekaki. Tala kaka concile, mbala liboso na mwana likambo boye, concile azo reconnaître nga kuna nafingaka bato. Nga na ye nanga kozwa visa, basengeli nga visa mpo tozoya événement, mais concile alobaki na kopesa visa te mpo fingaka. Mbala liboso nayoka makambo banda na banda koyoka makambo ya musique. Donc pour dire que bato bakotelaki yango mo basese, mais au-delà de tout, bayebaki Nzambe azali, Nzambe aza juste, nyonso elekaka nango bien. Nyonso eleki bien, mais baspiritas oyo baotala biso na bamour ya bonne musique, bao bayaka retard, okoyebisa bango nini? Parce que biso oza déjà Mabende ya bacongolais yango oyo boza déjà na poto, faut bokos'intégrer na nyonso bokuti awa, parce que nyonso oyo elekaka na temps. Boyebi ke basale oyo nyonso bazocompter temps, nyonso awa ezocompter. Donc falaki bato déjà heure oyo bayaka yaka na omona mpe mwa mouvement, bato bazoya. Mais congolais tellement olingaka aya kaka na heure ya Kinshasa nde tomesana. So babengisi biso feti 16 heures, obimi 22 heures. Donc bango mosala na bango yango wana, mais je crois ekoleka bien. Bacongolais nyonso bozala na mwa système ya intégration wana, ekosala bien, parce que basala poto boyebi ke nyonso ezocalcule par heure. Soki ezalaki série ya baconcert ya kala ndenge bawera banda kobeta, toyebi ke concert ekenda ntongo sa wana, elingi ezala eloko mosusu. Na makambo ya boye nde omonaka balukuta ekóma mingi. Concert ya bato ekotonda, bato baoya liboso avant boye bandia kofilmer o concert etondi te, bato baza te. Pourtant bato bazoya na banzela, bazoya na bango. Donc voilà. Bato baya ebele. Toyebisi bandeko baza na ndako, bota biso siko na ndako, bobimaka déjà, boya tokutana awa. Concert eza lelo na kati ya Paris avec la Pulga Cosa Nostra et la team au grand complet. Bainvité surprise baza ebele, boye ebele. Mura yo déjà bomoni, bomonaki na Congo, mais bomoni. Na orchestre Kibinda mpe eza awa. Orchestre Kibinda. Baye mpenza au grand complet. Bango baye groupe combien? Baye ba 5. Visa mpe ka Héritier? Ka Héritier. Donc baza awa mpenza, boye ebele. Bokoyoka banostalgie ndenge kaka mesaka koyoka na Kine, bokoyoka yango sikoyo na ndenge ya poto. Et en plus nga moko mpe nazalaki na sistaki na barépétition coulisse ndenge la team Wata bandaki kopréparer, kobongisela bino surprise ya makambo basali. Donc boya koyoka ba live, boya toyoka banzembo oyo bolingaka mingimingi awa na kati ya Paka. Donc voilà, boya koyoka makambo awa, boya koyoka Chemin de la gloire. Bakobetela bino yango kaka nde bolingaki, ndenge bosengaki na la scène musicale, bokotonda yango mpenza lelo. Donc boye ebele, bafanatique ya la bonne musique et puis baspiritas, nabengi bino boya mpenza, tozozela bino. Voilà, très cher internaute, omoni Mura, baoyo baza na ndako, baoyo baza na nzela, opusanaka so mpe na osomi billet te, billet sur place etekama. Boya toyoka musique intelligent avec l'homme intelligent, la Pulga Cosa Nostra. À tout à l'heure. Nabandi bainterview. Comment? Mig, Mig. Bon, bomona deja ambiance ebandi tona Patrick Tola, okoma Tola. Ngai oyo. Donc je suis embrouillé là, Muraza. Ozo assuré biso nini osala lelo? Parce que lelo yo ozala likolo, otala likolo. Na Mige oyeba ozalaka supérieur na bango tout. Supérieur. Olekaka bango tout. Bango tout. Oui, olekaka bango. Par la grâce de Dieu. Émission ya classe. Merci, merci. Base classe ya classe. Merci. Mais yo mpe foyet. Émission esalaka ke moto aza à l'aise ya loyenge ta koningana te. C'est Mige, Mige. Olobi ndeni master nanga tola te. Na bomoi kolo. Babi lelo eza nde lelo. Mais mpona bato bayaka retard, koyebisa bango nini? Buya te. Baya otala loketo, sala bango esibika mo estre wana esalaka bien mpo loketo wana ya Papi Matalatala wana na biso, ebi Chancel Mbemba demi die mpe baotala biso. Dasa makolo sizo, sizo. Simba ye, dasa makolo sizo. Ah, oh, nga te, parce que tolavaki Mige. Yo solalaka za mopanzi, yo zaba na yo za mopanzi, omoni Mige aotika jamais korépondre yo. Biso bana Angola torépondaka yo te mpona osimba 2000 ya pasi, 2000 dollar na pasi. So Mige asimba yango, abwaki kaka motu moko mposa apesi ye 4000. So ye fota 2000 onyokama boye po ya poto. Très cher internaute, toza na DJ Lutonadio, maire de Paris. Ye moto akobeta na soirée ya lelo, ye moto akobinisa biso avec Héritier Watanabe na la team Wata, babinisa biso. Lutonadio, bonjour. Bonjour, Migenyema. Boni santé? Santé pepele na ngolo Nzambe, boni yo? Obongisa biso ni musique nini avant concert? Lelo bozwa ba surprise parce que Wata aza mwana Wenge. Donc yoko aye moko akoyemba lelo biloko nini nakotouche te lelo, mais nakobeta ba nostalgie oyo asala na maison mère, oyo bato tu bakola nango. Ezalaka bongo? Oh, mais pourquoi pas, eza mamu na ye ti. Eza mamu na ye, donc nakokende yango mpenza bongo. Lelo nakovanda mpenza ba nostalgie, après nakokotisa mpe mwa sika kaka Wata te. Ba jeune frère na biso mosusu bakosala babulo bien, bakobeta ba Afro Congo, tokomixe mpe mwa biloko na bango mpo tosala bango mpe promo, totombolaka culture. Sala yango ndeni nde omoneli, sala yango eza ya mpe mafuta nde omoni, décoration lelo, lumière, tout ça. Bato bamikosana te, makambo ezoleka na Fnac, parce que nde nabimi libanda, namoni bato baopaye billet, parce que oyo ezalaka palais de sport, lelo ekoma Dôme. Série ba 20 tione babetaka, bato bapeyaka na Fnac te, basombaka na porte kaka, yo yebi idéologie. Donc lelo mpenza bato baoya kosomba, omoni bato baya kosomba, ye apaye ticket na porte, akoti stade de Martyr. Nde lecture ya lelo ezali, donc mambo ezali wawa. Voilà, mais bato bayaka na mwa retard, biso komaki déjà banda 16 heures. Okobisala bango nini, bato bayaka ba fête na retard, ba concert na retard, message yani? Eloko esalaka nga mpasi, ofuti billet na yo, oprofite nango te. Neti ba concert, neti concert ya lelo, oyaka vent, oconsommer mpe artiste na yo. Artiste azalaki ya depuis kala, yo mpe Migeni mokomaki kala. So motu baye avant, bato baye avant bakozwa temps, bakoyoka makambo ya bien. Bato bakoma koregretter oyo non te, ayembi ebele te, ma oyemba ebele ndeni bino bokomi retard. Leta ya mata aluka asala mambo boye, mwa 3 4 chansons. Ah, napeyaki mpena billet na nga cher, ayembi mokie. Eyaka avant mpo osavoure concert. Oconsommer. Oconsommer billet na yo ndenge ezalaka, Migeniema. Bon, merci, à bonne chance. Merci ya yo, ndeko na nga Migeniema, mokonzi na bango. Defa te, toza awa na Dôme de Paris. Nde nayebisa bino, journaliste ayaka mosala, ayaka te kotala concert, parce que biso oyaka déjà 15 heures, 16 heures, tokóma sur le terrain, tolakisa bino ndenge nini makambo ezolekela na Dôme de Paris. Bomoni déjà bato bakomopusana moko moko, kala mingi te bamilongo ezosalama awa mpona entrée. Déjà entrée ya ba fanatique kala mingi te ezofungwama, donc kala mingi te 18 heures efungwama, ba fanatique babandi okota, mosala pene ebandi, puis concert ebandi. Ba invité baye ebele, bato bauti Kinshasa baye ebele. Héritier Watanabe, vraiment félicitations. Là, vraiment, cœur ouvert, félicitations. Na souci nyonso wana yango mpona koaider ba jeune, mpona kotravailler na ba jeune, c'est important. Tomoni bato bauti Kisasa, ba délégation eza ebele oyo bauti Kisasa, puis ba surprise eza ebele. Donc bandeko oyo bazwi ba place te, boya, ba billet etekama sur place. Baoyo bazwaki déjà, bopusana mpo kala mingi te miziki ezobanda avec la Polga. Nakotisa lokolo ba interview na kati, nakotisa lokolo ba interview. Ah, la Kabala sorcière. Yo oyemba lelo? La Kabala sorcière. Te, tosola na to. Mike nyema yo. Tosola na pesa na mbola. Pesa moto na caméra. Bombo claque. Oyemba lelo? Naota masa na ngai. Te, tuli so oyemba. Na una lati ta. Ono olati te, mais bilemba yango. Na na nga. Non, toyi balance. O balance non. Donc Héritier Wata, moto na tembe, Bombo claque, ça c'est Katharine. Vo eza bien, vo eza bien. Oza grand salle. Yo ngo yembisa nga. Na bi te, nayembisa yo. Nga natuni yo soki vo eza bonne santé. Parce que oyo to na grande salle. Oyebi kaka salle. Mama, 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 mama. Papa otindika papa. Akoti mabe. Tofilme. Soki omoniki yanga nayembisi na ngai te, yo moko olingi oyemba. Te, wana nuance. Otuni nga so ovoya bien. Mpona lelo ti. Na PSG eza makambo ya Goga, moto na tembe. Bamasani biso Bombo Clark, Katarina, Smoke Dog is back, daddy back. Munu mame, otuni nga vozo bien. Mama, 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 mama. Munu mame, wana nga vocal na nga. Nga pesa ngo Goga. Ah, beti foi. Na biso. Eyangasi. Munu mama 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 munu mama. Dieu merci, ye moko base garde. Tozela mpe nzembo ya fils Edum. Ah. Mais tozela yango ti. Karabala Karabala sosie la sosie ye wana aza wana Mike Niema pai longola. Face favor. Tika ye air moko, air moko. Face favor. Papa sala émission nzembo fils Edum. Wana Karabala ye fo bonela ye. Ah te bon, très cher internaute, omoni Mayonnaise, grand chanteur yeyo, grand chanteur Mayonnaise, Mayonnaise yeyo, donc grand chanteur. Donc très cher internaute, donc mais d'autres solo musique yaka no musique, ah yaka no musique te, yaka solo musique, ah kata kata na kata. Ah! Ye fo émission basportif oyo, émission ya musique te, sola sport, akosola na sola sport. Pesa coup de pouce na Goga moto. Yo na bien aosola na sola sport. Karabala ya sorcière, bana Amérique, États-Unis, bombo claque Mike Nyema oyoki eleka mokili mobimba. Zala pose, okutani bato oyo bazalaka bien na yo. Karabala, lobela bango. Maître, yo fo loba na sola sport, osoli judo, place ebanda, place esuka. Bon, mbote kaka na bato baotala biso. Topesi kaka mbote na baspiritage nyonso na bana Lwanda, tu toada sur le terrain trop. Paulo dos Santos guerrier. Guerrier Paulo dos Santos, mon père, moto asalaka makambo tu. Apôtre Abel Maya, Rodrigo Maemba, napesi bambote. Naza déjà sur le terrain mingi, olobeya te. Boss na ngai napesaka mingi, Ambozo Baka, Raf Liongo, président fils Alula Rivière. Bon séjour. Ah, merci, merci. Bon, toza bomona ambiance oyo eza déjà na Dôme de Paris. Ke bolingo ya mike nanga belo mowe, bamusicien fo tolingana. Omoni ngai nalali pongi te, naye kotala masa nanga Goga toyi balance na Karbala ya sorcier auti Angola, aye kaka mpo na Goga. Baaméricain tu ya Ojainda, ya Palanka Caskel, yoyebi makambo wana. To bana Ngola, bambote ya trop, nga kuna belo te. Bambote trop, merci. Otunanga nzembo ya fils Edung. Fils Edung, nzembo wana yango tozela, nzembo fils Edung. Mpona zongo na plateau fongo na fiche. Ah, fiche. Je t'ai donné mon cœur, fils Edungu, voilà comment je suis amoureuse de toi. Donne-moi l'amour, Mige. Mige, vanda kimia. Vanda no. Mige, zongisanga yo. Vanda no kimia. Bombo claque. Donc, Nagle Bwebwe. Sexy boy influenceur. Boy. Akfulek, Somi boy. Tomi Akfulek. Trésor Mbombo. Trésor Mbombo. Boss. Eh, Somi boy. Des fils de pute de merde, ils vont rester dans la merde. T'as capté ou pas? Le fils de pute de merde, ils vont rester dans la merde. On kaki pas les gens. Après avoir enflammé la scène musicale de Paris avec un concert légendaire, Héritier Wata revient pour un show encore plus grandiose, le 24 mai 2025. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris. Des hits incontournables, une ambiance électrique et une connexion unique avec son public. Le 24 mai 2025, rendez-vous au mythique Dôme de Paris, Palais des Sports. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris, le 24 mai 2025. Les places sont limitées. Réservez maintenant. Bonjour. Bonjour, Mike Nema. Papa Bonne santé. Mingeli. En direct, Yoebi. Oza na Dôme de Paris, oza spiritas to amoureux ya bonne musique? Non, Yoebi. Nga nayaki kaka keno Yoebi. Etake Héritier Watanabe, donc tozali quoi. C'est ça que passage esala moi bien quoi. Voilà. Yango na tu question na ngai, oza spiritas to oza amoureux ya bonne musique? Nga en direct, nga en direct. En direct eza nini? Nga ni ya spiritas ni amoureux ya bonne musique, mais ya Yoebi. Oza sikoyo nani? Hein? Nayaki Kaka en direct. Nayaki en direct mpo naleka, yo yebi par rapport quoi, yo yebi, hein? Merci, tokutana na après soirée. Yo yebi. Merci. Donc bomona bandeko bazoya, towana ndeko na biso, ye moto akata ye Werrason suki na concert na ye naoya. Bon, toyebi te soki mpe moto akata su wata suki ye nde. Miguel, toujours un plaisir comme d'hab. Dans les bons Toujours na pointe, tokutana na ndoko na ba occasion. Miguel, toujours dans les bons endroits. Vraiment, c'est un plaisir pour moi encore une fois. Ouais. Santé, ça va? Toujours en deux kaka tankos. Oyekata wata suki? Ah, Wata depuis, donc ye moto asala que mouvement pays Kola. Donc c'est grâce à Wata aussi que nous aussi on a persévéré dans ce métier. Et donc voilà, on est là pour Héritier Watanabe, oui. Bien sûr. Ba force nini ozopesa ye mpona bato batala biso? Pardon? Ba force nini opesa ye mpona bato batala biso mpona concert ya lelo? Frérot, la seule chose que je peux dire, c'est que fais un bon concert, mon reuf, fais comme d'habitude, épate-nous, fais-nous plaisir, donne-nous tout ce que tu sais nous donner, parce que le plaisir de nous, les Kinois, qui ont grandi ici, c'est d'avoir un artiste comme Héritier Watanabe à nos côtés. Merci à tout courage. Merci Miguel Niema. Voilà, tout ça devant la Dôme de Paris. Bonjour Ndeko. Yeah, bonjour père. Bonne santé. Pepele. Kombo nani? Gusi Malela. Pardon? Gusi Malela. Gusi Malela. Yeah. Oza spiritas, toza amoureux ya bonne musique? Donc spiritas à Tongo. Ya outi côté ni outi mboka ni outi ville ni? Na outi Portugal. Outi Portugal? Yeah, outi Portugal. Oye concert to oye poto libe, oye Paris libe? Donc na yega concert à Wata. So concert eleki, nazongi na Portugal. Ah. Pesa na message mona Portugal pona bana Portugal oyo batala biso so epene outi Portugal. Ya todo que apoia Wata. Vamos se encontrar aqui. Todo angolano que apoia Wata, vamos se encontrar aqui. Vai ter um grande show. Todo que vai aparecer aqui vai gostar. Okay. Ya, Wata é pai grande. O PD bien na. Te mambutu pepele. Te pepele déjà. Osenga na Wata nini soko otala biso? Tolingi kaka asalela biso kaka ya kitoko asalelaka biso. Donc nayebi ke akosepelisa biso susu. Donc biso ozalaka na nsima na ye lelo mpe libela. Donc ndenge orchestre ezokokisa 10 ans, ndenge biso mpe toza ba fans na ye ya 10 ans, donc biso toza na baspiritas. Okay. Bon, bonne soirée. Hein. Yeah, on se revoit tout à l'heure. Yeah, merci. Merci. Moda de roue avec Papa Rolls. Moda de roue à Jean au senti. Ya Musuni. Ya Musuni. Ya Musuni. Toujours avec Papa Rolls vient nanga, donc ya bora so ina tongo. Nyema nayebisaki yo Wata aza nzombo le soir. Wata. Mais salika nde tolati ndenge moko, oyebi ke chemise na jean likolo. On dirait, oyebi, on dirait. Eh ba coïncidence. Mige Nyema kasi oumeli deja na poto ti, oumeli deja na poto dans les rues de Paris ezobeta. Oumeli déjà, donc jeu eza facile, yo mo oyebi. Mais eloko nalingaki na expliquer mokili, bomoni Mige Nyema ti nalobaki Wata nzombo le soir. Nzombo le soir lelo. Wata nzombo le soir, bobangelaka ye te. Donc toza awa, tokotrike eloko te ntina ndenge porte ekofungwama, ndenge bato bakokota. Sans tricage. Sans tricage. Na ndenge ndule ekobeta, na ndenge ekosila, toza na bino awa. Ngai nalalaki awa, nalamukaki awa, na bandaki kolakisa bato life depuis ntongo, ndenge ezalaki vide awa, ndenge mpe bato bakomoya presse dg ekomotonda mokili, mpe bato bakomoyaya, bato bazaza na babar kuna, bavandivandi de gauche à droite. Na babar? Na babar, oui. So oke na bangambo wana, okatisi baterrasse, okomona wana mpo to wana porte de Versailles. Ici c'est Paris, donc bazaza déjà, bazozelaka so bapesi bango go, bokota, bomona ndenge mokili eyoyinda awa. Et puis na kati tovivre rendez-vous Wata. Obike lelo eza mwa genre tobanda mpenza na mbonda lelo kibinda, tobanda na kibinda après la time ye. Balobi kibinda, Dudu Kibinda, tozalaka nde na poto awa ba long time akenda, mais aye na bamaster ne tout. Donc bakolo mbonda barécupere mbonda. Ah, bakolo mbonda bango. Donc bakolo mbonda barécupere mbonda. Donc soki boyoki mbonda ebeti awa, bocomprendre ke bakolo mbonda bango nde barécupere mbonda. Donc toza na mbonda. Mbonda ezalaka ya mabele elisi, que son âme repose en paix. Mbonda eza biso na ndenge te ke ya mabe te. Biso na ndenge ya kisasa tozalaki na ba swede swede na kitambo, bashigashiga bango basala Bokecu premier place aza ayebi. Donc biso toyebi ke mbonda eza kitambo, batalaku tu oyo babanda makambo ya batalaku bauta kitambo, bavi na nga batalaku banono atika biso ya pas longtemps, badudu banani baoyebisa bino ke mbonda c'est kitambo. Donc badudu na babijou, bijou nani. Nabosani nkombo ezo Bijou Mulolo, bango baza ba descendant ya ba vieux na bango ya kitambo. Donc na ndenge ya zekete zeketema kanga bango mutu to ayebi ke c'est kitambo. Mbonda, quand on parle de mbonda, c'est kitambo. Même ba vieux na biso ba Manjeku oyo babeta na Zaiko, bokomona ke kitambo. Ba oyo abetaka na Wata awa Manjeku, mutu ya mbunda na ye omonaka kitambo. Donc mbonda c'est kitambo. Donc bakolo mbonda ba récupérer mbonda. Mais ce que oyo wana ba mabele lisi wana ezali na Vilankanda, na ndenge ya Vilankanda wana ekomi makambo mosusu, mais na ndenge ya Kin, na ndenge ya Leo, mbonda c'est kitambo. Ah, c'est kitambo. Voilà. Parce que ba René Soso Pembe ba lokola ba nani na histoire ya mbunda, na film ya mbunda. Te, en tout cas ba se positionner, mais légende. Na ndenge ya légende. Na ndenge ya légende. Na ndenge ya légende. Na bula légende. Na bula légende. Donc tokotia Doudou Kibinda légende. Ah, René Soso Pembe. Ya zwi, ah, ya ozwa, ya zwa, azotalama René Soso Pembe. Botia kuna toboyi trucage. Ah. Toboyi trucage. Donc, mbunda batiaka autotine. Légende eza René. Te mbunda batiaka yango autotine te, mbunda eza original. Et puis toboyi pe trucage, yo ozoseka mabe, hein. Ah. Te yango na bi. Donc na ndenge légende, Doudou Kibinda aza légende. Ya bato mbunda. Ya bato mbunda. Donc Doudou Kibinda légende. Na ndenge musique Koffi Olomide, Fally Ipupa ba légende. Bon, wana fo botuna Jean-Marie Kassamba. Nasila akataki makambo yango, mais Koffi azaka lengende. Donc Koffi aza lengende, ba ocho nommé ye sociétaire ya SACEM mikolo oyo, donc eza ngo ya kosamba te. Koffi Olomide aza hors ba makambo wana oyo nazoloba ya ba légende bani bani. Vi azaka na ye lengende. Mais na ndenge mbunda nde na ocho loba Doudou Kibinda légende. Légende. Bon, merci papa Ross, tokutana tout à l'heure. Donc toza awa libanda, bomoni na yesa bino journaliste ya concert terre musala. Bomoni grand prêtre pas parole, ça osala boulot. Bomoni Miguel ma osala boulot. Toza na terrain. Donc biso toyaka concert te, toyaka osala boulot. Anelka ba fossette yeyo. Masalanga ndeni ya kitoko kimi ezali. Pepeza ndeni. Ça va, ça va, ça va. Solo de bazo bima malem. Solo bandi. Solo lo bango mpaka. Quelle odeur! Quelle odeur, quelle odeur. Il bandi déjà. Donc toi 18h tozela. Donc pour l'instant balance ya na kati. Mais bat bandi déjà oya donc tozela une fois et bandi mba moko comme ça to kato kota. Yo ça no musala. Merci. Sala no papa. Merci mon frère. Solo la. Stomy Arafuleka bonjour. Bonjour, bonjour. Artiste ndeni. Nga nakomi artiste lisusu. Mais ozaka artiste, osala ba single, ba nini, ba nini. Nga nazalaka producteur. Okomi producteur? Nazala déjà producteur. Ah, ok. Honorable. Toujours. Honorable, toujours masqué. Toujours, toujours. Toujours masqué. On est là. Merci pour la sécurité au sein de la communauté, na ba concert, na marambutu. To senti force à sécurité parce que bitumbe bimate. To yoka to babetaki mingi, o babetaki mutu. Quand tu es là, tu as vraiment sécurité. Merci. Merci. C'est pour le travail. Lelo toyo soutenir ndeko na biso. Toyo tcha poa poa concert eleka bien. Donc totie vraiment énergie na biso vraiment lelo. Tosengi ba ndeko na biso baye ebele, baye soutenir ndeko na biso na concert abeta lelo na Dôme de Paris. Merci honorable. Merci. Bon boulot. Merci. Voilà, voilà honorable Nzongo, sécurité. Alors ça bien na ndenge Panama awa eleka très très bien. Donc bandeko boya musika bopusanaka déjà parce que kala mingi te entre ba fanatique et ba lokota ba fanatique ba lokota bomona déjà ba fanatique ba ye baza na ba ngambu kuna na ba terrasse ba oselaka porte efongwama po ba lokota. Alors yo pe pusanaka déjà porte efongwama kala mingi te. C'est le tutuma, on dirait Silim Bosonja première vidéo. Après avoir enflammé la scène musicale de Paris avec un concert légendaire, Héritier Wata revient pour un show encore plus grandiose, le 24 mai 2025. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris. Des hits incontournables, une ambiance électrique et une connexion unique avec son public. Le 24 mai 2025, rendez-vous au mythique Dôme de Paris, Palais des Sports. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris, le 24 mai 2025. Les places sont limitées. Réservez maintenant. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor.